Nalobi eh, omoni ba kindingu wana, ata ye moko kindingu soki oyebisi ye ke kindingu leza libaya, ye moko aporto plainte. Wana bana na nga aporto plainte kindingu. Ah bon? Mwana yolo te. Eh. Wa japonais. Mwana na nga mokuse lokola poche ya bato ya nsima. Ah, te okosi. Ero. Wa saper. Ya ko manke nga te. Akendela ngo Akoba Ouais, balobi mpo na lokumu ya papa Hervé Ferre Gola, donc photo na ngai etamboli monde entier. Nayebi kaka ba Congolais, moi Mzee Kindingu, je suis produit non exploité. Ana lokoso moto azala ya ye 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 awela na biloko olia moto alekaka na pilipili mpe alekaka pilipili mais ye te moto asombi ye. Ah, taba biloko okenda na mwa deba. Kasi otuna mpo oyambi moto akufa te mwana aloba eza te oyambi moto akufa. Adeklara pilipili. Mpo ani te. Oh, na nde ni adeklara. TV eza radio te. Ah bon? TV masaka motu. Ko adeklara yango nde. Mais aza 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 jeune garçon moko boso moto ato oyo azalaka jite aza lokoso. Neti na kinga moko na mwa mpe ndika azalaka coa ndika azalaka na kindoki mais conscient amiyebaka te. Ah. So kindoki aza nango esenga ba passer basali défense. Wata abeti abeti martyr liboso ya le padre Ferre Gola Jésus de Nias apesi Ferre Gola goût. Ah bon? Mais eza logique. Wata moto apesa Ferre goût. Oui. Abeta stade. Mpo ani te. Ok. So ntango ntango ba gaulois ba bake oui Ferre Gola asali plein na martyr. Bo conseil Ferre Gola abeti na Pullman Nzadi asali Ah. piaka. Ah bon? Ah ba Ah, babi asala otuna baba otuna kitenge. Abi Ferre Gola asali Aseki na monoko alelaka. Na ba table kuna VIP omona kutu ba ba espace eza. Omoni bato ebele bakokomprendre valeur ya Wata te amabe. Ferre Gola VIP V. Nzadi na Pullman. Na Pullman. Ya Martin se mais ya Pullman. Tala. Martin babe bamoni Tala. ba mapa. Nabi eh, omoni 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 concert na biso ya professeur à tous les musiciens moto na tembe Gogan Héritier Watanabe. Son kitoko, Ok. qualité ya musique kitoko, spectacle dans le bon, bato bakota plein. Mobala alingaka mwasi te, mobala proposaka mwasi. Tanti bonjour, bonsoir, s'il te plaît. Olinga te mo proposer. Babenga yango na français tentative de viol. Na Ah. français tentative de viol. Proposition na français Ok, tentative de tentative de ozo viol. propose, c'est tout. Ok. To envia biso poto te. Ozwi bakindingu mwana nga, ozwi bamosaka mwana nga, Ah, ozwi mosaka mwana bayoka, na ye. ozwi ba nga mabe na nga so ekoya bango to bamela. Omoni te mabe na nga ekoma pula, nata susu te mabe na nga so ekoma bango to bamela neti Kindingu Sankara. mwana no mosaka mwana. no. Kindingu mwana nga, Sankara de Kuta mwana nga, Ah. Mosaka mwana nga, Ah. Roger Ngani mwana nga, Ah. Gina wa wa lesbienne na Fabregas. Bana nga, Mwana mwasi lesbienne te. ah Ah mwasi. to namoni ye namoni ye wasukumi we omona te wana manque ya visibilité eh. Wasukumi we omona te. Ah, c'est yo wasukumi Ebo we ebo omona te. Gina, mwasi. Ah. lesbienne. Oh, Mwasi. zwa temps ya koconcentre bien. Eh. Zwa temps ya koconcentre bien. Ok. Basala mosala, bazala calme, bayeba koloba. Tanga. Oyo tanga tanga. Nde olukilaka nga baproblème, Tanga. bafaux chanteur. Tanga ka trois faux chanteurs à Congo. Bafaux chanteur. Eh, tanga trois. Trois chanteurs. Eh, trois ka trois faux. Bafaux chanteur. Eh, trois. Bofali aka chanteur, bafaux chanteur. Ah. Aigle, faux chanteur. Ah, na mokolo ko adeba. Moto akangi terrain na Mabe na- Formule 7. akangi terrain asoda akangi terrain fali ata mona kraka. Formule 7 ebeta Ope- ah, oui, ope abilo baloba Bibi, Fally akangi bibi. te, kasi okomisi fali soda. Fali ata mona kraka. Bafle, bafle, tout ça fali. Kosala succès eza koyeba musique te. Donc fallait bi musique te. Eboyebi te yo refe yo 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 okompare Fally na Ibrato na champ na. Ah bon? Fally aleki Ibrato na succès na mbongo tu na bi na champ micro ozwi mpe na Fally opesi ye micro ozwi Ibrato opesi ye micro aobanda mbango akotisa mito akelala misiki ya aseki aseki yoko misiki ya mikate ya. Ah bon? Ngai sina biso ya bango na plein victoire na ipasi baoluka bato ya sécurité so omoni misiki okoka te vas-y. Wana esalaki. Je ne sais pas, faut ça ba recherche. Lelo mona kisi njoka na lasimi wata. Oki olobani. Omoni bato bakomprendre te. Kisi nzoka asinda azoyi pa Fally, azobi ke kisi nzoka asinda azoyi pa Fally bongo. Aya kosenga nga nzela. Songo nzela. Aya kosenga nga nzela. Oyo nani? Yoka te. Uh-huh. Oposer la question, na répondre yo. Kozala complexe na nga te, très à l'aise wana nga. Oni mate otuna ba question. Kisi nzoka kisi nzoka avaki pa Fally aye pa na nga. Omona mutu aolela, aose soucier, c'est la honte. Hein? Ok. Non, adebalon nzambe abandali mpo avaki epa Fally ayaki azongi epa Wata ayaki kosenga bapardon Wata otaleka lokwa ndako ezi ezika okuti esi kuna adebalon nzambe abandali wana plastique. Mais na ndenge akuzu abengi nga adebalon nzambe abandali par rapport à gestion, est ce que nakosenga nzela nga mpe napesi ye napesi ye kende napesi ye opportunité. Ok. Nayebisi ye kende pa Fally po ayaki kosenga nga nzela. Ok. Non, adebalon ke pa Fally fo nazonga kuna mais malgré tout kisi nzoka azongi epa Fally. Conseil kaka na kopesa na Aigle Fally Ipupa, ameka komeme poto te mpo akima. Ah bon? Boyebi te. Ah bon? Boyebi te. Porte U Arena. Kisi Nzora, Akima. yoka, Kisi Nzora aza moto ya baintérêt. Aosambrie. Yebi te comprendre. Aza l'aise te. Ya ba Kisi Nzora ozwi ba mwana na janvier. Eh, obi janvier. Obi janvier. Janvier Wata. Alongwa sikoyo janvier Wata. Akoma janvier soki nani. Janvier okoliani na 10h30, na 10h35 obosani moto oliai na ye. Ah bon? Elongi lokola kaye calcul, elongi chiffonné, ndenge nini wa garage. Ye moto auta na morgue, aprosaka na pasi, na monoko na ye moko. Po aprose, po arappeler. Moto abongi eva na zo. Po okomi kodéranger population. Kisi Nzora atekaka na odiamba maa mogroso. Oprendre. Boyambuye. Ngai lelo na oyebisa na Aigle Fally Ipupa kisi mpe omoni moto wa Kisi Nzora. Mpe soki Fally asali ka erreur amemi na poto. Bi Kisi Nzora akima wapi? Akima kaka na aéroport ya Njili, akomi na poto te. Asali akimi kaka na RDC. Jubelesa garçon suisse Mary Sindani Sindani Lasconi Mobutu oh. Oyebisa na Juna Golf na aux États-Unis. Oyebisa Manix Mambina Christophe oyebisa oyebisa Honete Elekwe oh. Oyebisa Milandu Milandu Odase oyebisa oyebisa Bonjour, bonsoir, on a internautes partout dans le monde à Concept Touch TV, votre chaîne d'actualité. Merci de la confiance, patience, fidélité, bozalaka nango. Alex Ngandou, mon Moulouba, les Benjamin de la presse, mon abamama, autrement dit, mon Nzambe, votre serviteur, Naza toujours en a pour nous conseiller la boulot. Encore merci à tout au bord de la partout dans le monde. Merci à toi, Merdi Kaembe, qui est derrière la caméra. Chef Fenek Mokonzi na réalisation. Un grand merci. Na maman fi, maman Masola, papa Odasia Milandou. Big dédicace à toi, président Jacques, depuis Évry, les rassembleurs de tous les Congolais. Na kati ya président Jacques Otala biso. Merci infiniment à Patrick Fassé, courant ya Chine, Gombe na Gombe Otala biso. Guy Bokopolo, on dirait que ya Shine. Balobi de retour avec force, Guy Bokopolo, l'homme de retournement. Il y a marché central à Zandu, Orlando biso, depuis Shine Otala biso. Merci l'ingénieur Dominique Yalanda depuis Luanda. Olivier Nzengis, le pauvre de la ville, Motomoko bien, Otala biso. Merci à toi aussi. Le jeune boss, le fils du pays, pas Chamou, et moi, la maman Linda, car on a bataille de comprendre que tout ça, bon, on a Zambia, Bandala, des bailleurs, un seul contre tous. Comme Walinga Rami, Nyamwana. Radical de Fongo, on a Zora déjà invité des bailleurs. Ouais. Bonjour, bonne santé. Ouais, bon, bonjour. En tout cas, peut-être que ça qui tourne ma classe Nangola Nzambe par rapport à gestion, par rapport à jouer, mais pas comme joyeux anniversaire. À des bailleurs Nzambe, à Bandal, les diables King, vampire, Moutouma, bestial contre tous. La romantique du Perseus a vous servi comme vous le méritez, donné ça contre m'a travaillé, t'as séché les repos. Mais Nzambe, on va là. Pour docteur à traiter la main, Nzambe, ah, voilà, merci. Voilà. Héritier Watanabe, dans la team Wata, Marambo qui est né. Ouais, en tout cas, maintenant, par rapport à la gestion, tu vas préparer bientôt chemin de la gloire. Tu vas dans sa cuisine, tu vas déjà. On prend tous les spiritas, il y a Brazza, Point Noir, Lubumbashi, Angola, partout en Afrique, partout dans le monde, Baza Kalibo, ça a décidé. Pour tu vas appeler un conseil, tu vas mettre dans Matadi, tu vas mettre les 16. Nous allons voyager entre, nous allons voyager entre lundi et mardi, là, Oyo. Tu vas dans Matadi, nous avons déjà quelques émissions, on a Port Maréchal, une émission, nous avons ça, il y a une Matadi, il y a YouTube. Mais bah, spiritas, bah, ça calme pas. Bientôt, bon, on doit cheminer de la gloire. En tout cas, merci à professeur, à tous les musiciens, Moutouna Tembe, Gogan, Héritier Watanabe, Maboko pète le roule à l'eau, soit AA. Boula moleke belé, roumela seko na seko, sala ba siècle. Yo aussi, man, c'était possible, bali belé, pour boula moleke belé. Merci. Mais à des bailleurs, on va tout côté dans l'actualité, mambo solo nous ebelé. Ba vidéo tout tambola, ba mona ki ona ba ba ndeko na biso ba otso kanga pona mambo ba crime. Ezaki dans expliquer biso. Ouais, en tout cas, maintenant, merci pour la question tuninga. Ba tu ba comprendre que na ba fan nanga, na ba fan ya wata, na ba konzi ya mboka. Merci vraiment pour la question. Nga za star. Je comprends. Nga so mutu abengi nga di ba po na sala yango déjà. Nga abengisa nga na ba soirée, ba bengisa nga na ba matanga, ba bengisa nga par-ci par-là. Po à part kolobela wata, na sa artiste comédien reconnu partout dans le monde ba yebi nga. Jeune garçon wana abengisi nga na soirée na ye. Avant kutu ba vidéo oyo ba oyo ke ye aza criminel. Po neti nga na yebi te kutu aza criminel. Nga abengisa nga na soirée, na sali comédie na nga apesi nga cachet esili. Mais to na yaki ni ka ezalaka, tu bani to ba ensemble, on a aucune idée que ye aza criminel. Après okanga ye na mona pas po nalataki body mo orange. On prend neti nga na body na vraiment très à l'aise. Po partout na monde bayebi ke Adebayor aza artiste comédien, aza porte parole, ngai na criminel te. Comprendre? Bazala clair, batanga bakombo ya bato oyo asala na bango mosala. Aba bato alobaka. Ozo comprendre? Tolongola ba complexe. So bakangi ye atanga bato oyo ye asala na bango mosala, po ngai na criminel te. Parce que ba vidéo wana elobama ba Adebayor mpe aza azala na bato basala ba mafia. Te, sikoyo bino nde sikoyo bocomprendre te. Omoni étoile ya motu bakanga yango te. Comprendre? Mpe soki remarqué, baosala nga sous promotion, baopesa nga sous visibilité. Comprendre? Po tema Adebayor, po moto akangi réseaux sociaux, c'est moi Adebayor Nzambe abandeli diable kingi pampi moto mabe. Ah bon? Comprendre? Po signature ya moto wana facilité wanga nango, mais conscience bawanga na conscience te. Comprendre? Nga kaka nini osenga na bango ezala mbala suka mpe mbala liboso bagarde bandi na bango bien. Comprendre? Bakufa na buzoba na bango moko. Ya te ya benga nga na soirée apesi nga la tovandi tobaye tozwi ba image pa bakangi ye apublie eza na sens te. Comprendre? Ata Nzambe akotela nga mabe na moto abanda mabe soki oke bien bokeno bien, mais natalisi bango na klasi bango bakufa na babétise na bango mpo nga na criminel te. C'est tout. Voilà, merci beaucoup Adebayor. Chemin de la gloire, tokomi na niveau nini? Quand est-ce que tokozwa Chemin de la gloire Héritier Watanabe toto ya télé? Non, Chemin de la gloire par rapport à gestion, toza na studio, on a biso ki toza na cuisine, topréparé, tolamba. Soki tokomi prêt kobwaka Chemin de la gloire, kaka nga libonza mabandal okoyamba nga na kononse yango, mais eza nanu toza nano na kati ya cuisine. Alors ça veut dire quoi? Toza na studio, topréparé. Soki ekomi prêt bima, tokononse déjà message, mais bientôt. Kaka bi bientôt, c'est que topréparé nanu par rapport à gestion. Bientôt yango tozela yango année oyo kaka to il faut année esila? Te, ka année oyo eza année prochaine, ka année oyo kaka kaka nga mutu ke oyamba nga otunaka baquestion na oyebisa o bientôt tozobwaka Chemin de la gloire, mais kaka kala mingi te, tokolance déjà. Mais sikoyo bani baalbum eza mpe ebele na marché, parce que Héritier Watanabe ere obimisa, parce que toza na baballe de match ya Papa Chéri, toza na ba formule 7 ya Fally Ipupa, toza na ba Dynastie volume 1 Ferre Gola na marché, gomme ya Fabregas mpe eza na marché. Parce que air air Chemin de la gloire ewoya ezwa mpe na place. Omoni bato baocomprendre eloko moko te. Omoni mobali ayebaka mwasi obala, mais mwasi ayebaka mobali obala te. Alors ça veut dire quoi? Mobali azala ndumba te, mobali azalaka mobulu, moto azalaka mwasi azalaka ndumba. Yomoni papa akobota bana mibale, aboti mwasi na mobali, mais so aremarke mwana mobali akotisaka basi trop na palais, oui, papa aza responsable, aa na droit osilika, mais amoni yango un peu normal. Mais ki aboti mwana mwasi, oremarke mwana mwasi akotisa mibali ebele na ndako, yebi te so comprendre. Alors ça veut dire quoi? Na Congo, na RDC, na mboka na biso, bamusicien baza ebele, mais professeur à tous les musiciens, moto na tembe kokan Héritier Watanabe ana capacité, ana valeur wana. Comprendre? Ata babwaka biloko na bango bon, papa, par exemple JB mpe nabwaki, par exemple Yange bakoya so nabwaki, par exemple Fabregas abwaki, par exemple Fally abwaki, par exemple Ferre Gola abwaki, mais bazala calme. Chemin de la gloire, Wata akataka te. Wata depuis na Wenge Maison Mère, tous les vocals atia akata te, tous les chants akata te. So ntango ayeye moko asali boko na ye moperso individuel, si lelo banzembo na biso ebete mille ange mille démon, ti lelo bebe ata botami na famille pauvre, jamais akelelaka libele oyoka laka yo te sepi, ti lelo esilaku te. Soki okoti na boîte, so batie Wata, baotya Aigle, so batie Fally, bakotya Wata ti sikoyo. So bozwa sikoyo Chemin de la gloire, Wata bagage intelligence motu esalaka ye na bik amabe apart no kosomba banzembo, ye mo akoma no champ mutu amisiki. Wata aza tout ce possible ya celui qui croit. Olongo na persévérance, oye na persévérer, orattrape, obendi, osala yango bilingue, orattrape, osala yango la circulage. Wata amabe, je ne sais pas, faut ça barecherche ocomprendre. Tobenga yango na français concurrence loyale. Bamusicien baza ebele, mais babwaka baalbum na bango, mais baocomprendre siko chemin papa lapongi osepeli oza desi te, mpo Wata ayembi na bade Wata rumela seko na seko. Nzambe apesi ye mpe na don wana, qualité na quantité eza des choses différents. Baspiritas boza calme po eza Papson ambelenge so na Brazzaville, Claudia Sassou, boza calme, tous les baspiritas boza desi te. Bientôt Chemin de la gloire. Voilà, merci. Na internaute si botala biso kani na biso toza bona Adebayor Nzamba Bandala, un seul contre tous. Mais Adebayor, tozosola mpe baactualité kani na nostalgie déjà na débit. Tomoni mikolo oyo la team Wata na Jet Set Ferre Gola ekeli mwa bambilinga mbilinga. Tolandaki ndeko na biso Trésor Kongolo. Émission asalaki n'est pas frère na biso Vincent Chiluzi que par rapport à masolo masolo ba stade de martyr, tolanda mpe sous chef Mishka aleki ya bino Ferre Gola abetaki concert mozaki ya basacrifice mamobele. Mais kape koexpliquer biso guerre yango eutela na wapi po Ferre na Héritier Watanabe baza bana Wenge, bango mibale, guerre yango eutela wapi? Non, par rapport à gestion, par rapport à jouer, mais pas comme joyeux anniversaire. Omoni Bagaulois, hein, bafani tu balingaka le padre Ferre Gola, justice de Nias motema, bato asile aigle jaune. Yango moni nga libonza mabanda na mutu na parfait te, naza malamu na nga na mabe na nga. Eloko na bango plusieurs fois, so oke bien, bakokeno bien, so yango patama na boye masasi, comprendre. Oui, le padre Ferre Gola abeti conseil na martyr, asali plein, mais bato ebele basoutenir le padre Ferre Gola eza bawenge men, bafani ya Werrason, bafani ya Papa Chéri, po ye moko boye, po martyr eza facilité, faut na bacapacité wana. Sikoyo ya komona mbwa wana, taba wana, monoko solo aposa na pasi, Trésor Kongolo, taba na Trésor Kongolo, mbwa pigeon kizengi. Mbwa aza nani? Ata yo noko posinga baquestion, nga bamesanaka nanga te, nga na bisa confiance. Nga omoni, nga omoni ngai na bisa confiance mpo na mabe, nga bamesana nanga te. Ngai ngai nalingaka trois personnes. Oh, nalingaka trois personnes mpe nalingaka na mutu oyo aosala mosala bien lokola président Félix Tshisekedi, Fatshi Béton. Pour que en tout cas vraiment président Félix, vraiment beaucoup de félicitations pour aosala mosala bien. Loba toza baironie ya liboso, moto arespectaka ye président Félix. Ya mibale, moto arespectaka professeur ya tous les musiciens, moto na tembe, Gogan, Héritier Watanabe. Ya misato, arespectaka pape seke baoyo to basikali wana. Soki opasa moni boye masasi na clair, président Félix, professeur ya tous les musiciens, moto na tembe, Gogan, Héritier Watanabe na pape, bato na respectaka. Taka na baparent, na baparent babotika na respectaka, mais na bacontre 15. Poani? Bonga bamesana nanga te. Nga aza mystique. Ata yo so mokolo gafe boye masasi, nga bamesana nanga te. Omoni caméléon achangeaka couleur, mais achangeaka motema te. So nga na façon na dete, nga bamesana nanga te. Taya ningi okosa conscience na mabe makasi. Trésor Kongolo ezala mbala suka mpe mbala liboso so atiele caméra, ayebaka koloba. Omoni professeur ya tous les musiciens, moto na tembe, wata masane te, ayete wata camarade na ye, wata kozwa engagé na mosala, apesi vie, apesi makambo. Trésor Kongolo epa fe eloni aza nango ye mwana Trésor Kongolo epa fe nayebi ndako bien. Tozalaka ne pa aigle ana lokoso, moto azala ya ye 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 awelanga biloko olia, moto adekaka na pilipili mpe awalekele pilipili, ye te moto asombi ye. Kasi otuna oyambi moto akufa, mona aloba eza te, oyambi moto akufa. Adéclara pilipili. Po ani te? Na ndenge nini? TV eza radio te. TV masaka mutu. Adéclara yango ndenge? Mais aza jeune garçon mo boso mundu ato oyo azalaka juste, aza lokoso neti naki nga moko na mwa mpe ndenge azalaka co, ndenge azala na kindoki, mais conscient, amiyebaka te. So kindoki aza nango, esenga bapasteur basali défense, bapasteur fo azala 4, 5, po soki pasteur aza moko aséduire ye, po aza misala mabe. Moko séduire pasteur? Te, neti ye Trésor Kongolo, kindoki oyo aza nango, mpo basala délivrance, esenga fo bapasteur bazala entre 5 et 6, po soki pasteur azalaka moko te, ma aza fort na kindoki, ayo kodominer na pasteur, fo bazala 4, 5. Trésor Kongolo alekili na plateau, akomi ngai so moto afingi professeur atuli mise, moto atembe, Gogani, wata bakomanke yo makasi. Ni bo rêve wata bolamu eleki ebele mpo na nga. Ah putain, c'est du merde, c'est du vache alors. Mais mokili comprendre kaka ke adeba nzambe abande non, yaka niau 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 niau. Bongo nayebi ndie na paraki na paraki ya balion niau oyo osala nini, ou bien tia bayo osala nini po olia na parquet ya balion, ombwa ye visite ete obika akoma mitraille masasi. Mais adebayor lelo bapolémique eloba mabele par rapport masolo bastade de martyr. Tomoni Ferre Gola, Fally, Héritier Watanabe, mais tomoni na classement nde baosalela baclassement à part ya Werrason, nde bato baosalela yango bapolémique, baotia Héritier Watanabe l'échec ya baFerre Gola na Fally Ipupa par rapport ke surtout mambo ya plein babi Ferre, Fally, Héritier Watanabe okosala plein te. Nayebi te, est-ce ezalaki nini nango osala mambo wana eleka bongo? Yango plein yango balingi ezala ndeni. Omoni, qualité na quantité ezalaka deux choses différents. Kosala plein eza koyeba kobeta misiki te. Oui, okosala mpe plein, mais bato baye mardi, est ce que baconsommer, base retrouver na bonne musique? C'est ça le problème. Ferre asali plein, oui. Fally asala plein. Sikoyo na classe ebele, moni na classe ebele baninga mibale. Wata asala plein pe Wata abeti abeti martyr liboso ya le padre Ferre Gola Jésus de Nias apesi Ferre Gola goût. Ah bon? Mais eza logique. Wata moto apesa Ferre goût. Oui. Abeta stade. Po ani te. Ok. So ntango ntango ba Gaulois ba bake oui Ferre Gola asali plein na martyr. Bo conseil Ferre Gola abeti na Pullman Ndali asali Ah. piaka. Ah bon? Ah bah Ah, babi asala ouais. Otuna baba, otuna kitenge. Babi Ferre Gola asala Ateki na monoko alelaka. Na ba table kuna VIP omona kutu ba ba espace eza. Oh. Omoni bato ebele bakompose valeur ya Wata te amabe. Oh. Ferre Gola VIP V. Ndali ona Pullman. Na Pullman. Ya martyr se mais ya Pullman. Tala. Ya martyr babe bamoni Tala. bango mapa. Nabi eh, omoni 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 concert na biso ya professeur à tous les musiciens moto na tembe Gogan Héritier Watanabe. Son kitoko, Ok. qualité ya musique kitoko, spectacle dans le bon, bato bakota plein. Ok. Na classe ebele baninga mibale. Na mibale. Apa ne mbula ebetaki pénaliser biso. Po eza moto mosusu ata matanga mbula so ezwi fa bela. Nabi te comprendre. Batikaka kodiembela par rapport ya actualité mamwa professeur à tous les musiciens moto na tembe. Batikaka kodiembela. Mutu na mutu agarde coin na ye, agarde bandi na ye. Nabi te comprendre. Eh papa, bato ba rêver hein. Vraiment. Professeur à tous les musiciens. Abeti conseil na Pullman plein mabe na ndenge faux. $300, $200, siko $300 vieille et puis plein na ndenge mabe. Gogan. Bato oyo baolinga bacritiquer professeur à tous les musiciens na ochange ka baacteur. Omoni film oyo esi na tala yango, elongo ya Rambo, elongo ya Jackie, ekomi ya Jet Li, ti ekomi ya Chiki Loris, kanda mpe na varie, ekomi ya Masoko Pete, caché ya Congo. Tu me plairas trop cher à ce soir ou à jamais. Tu me plairas trop cher à ce soir. Adebayo mutu mabe. Bokosangana kombo na ngai, bakangaka moto, bakanga milinga te, nakomaka transparent. Oh. Ça peut en français chingom, na lingala bazoka, na anglais bouquet, c'est la cache. Abanga mabe. Bon, afika na bango yoti, na opesaka message Adebayo. Papa naza. Merci beaucoup Adebayo Nzamba Bandal. Kando tosola masolo ya ba stade yango kaka ndenge ezokendele kendele. Classement Werrason, président, le big boss Werrason. Werra premier, JB deuxième, troisième batiaki Kofi Aboya yango abite Ferre Gola. Mais est-ce qu'il n'y a pas de boyo na classement non? Non, siko par rapport à gestion moni Yangi ma Werrason. Nga abengaki koko, aza mbiaka, aza mokolo, asali classement par rapport ya ye. Omoni mutu ezaka opinion mutu, baforsa mutu te. Très bien. Ya lokola okuti mutu aza na WC, molingo oswanise, mosomba pote. Okoma Superman opumbwe. Yo okuti mutu aza na WC mais omanke. Ebembe na onyama, okumeli papa. Osumali kata. Tant okuti mutu aza na WC, kutu faut gérer. Non, excusez, pardon, nga bino patienter. Bondela ye. So, et puis eza opinion na ye aza na kati ya WC. Ok. So, Yangi ma Werrason ntango asali classement na ye. Après tout, Werra asali classement, Werra aza ni arbitre, aza ni croix rouge, aza aza Yangi ma ntango asali classement na ye, nga na munduki. Eza opinion na ye. C'est tout. Tu vas rien me faire. Yangi ma Werrason aza ye, nga pe nazanga, Wata pe aza ye. So Adebayo il faut ça classement osala ngo nde. Bon, dès que par rapport à classement, en tout cas, vraiment, liboso, félicitations à tout le monde, bato abetaki martyr. Bien. On prend, malgré tout, félicitations. Kosala plein, eza koyeba musique te. On prend, merci à bato tout abetaki martyr, baseli mosala na bango, mais kosala plein nde eza koyeba musique te. Ok. Mais professeur à tous les musiciens, moto na tembe, en tout cas, vraiment, nabwaki le ba fleur. Mosala vraiment kitoko makasi, c'est tout. C'est tout, on a fait Gongolo Bakérité, Watanabe numéro 1 na classement, non? Pour en été. Ok. Mais la vie, hein, soso ya mayele aliaka pembeni na nda. Ya ndako. Place oyo se retrouver osani, okumisaka mutu, place oyo se retrouver, c'est tout. Ok. Mwasi, mwasi abotaka deux fois, abotaka mbamo. Mbala moko. Ya te- Abota bambala ebele, Na abota- kati ya olobela na beso na parabole. Ok. Ke aboti, mwasi, po abota sur deuxième fois, ezwaka ba temps. Attends. Oboti mwana. Après mwana ngo azwa en sport libumu. Ok. Babenga yango na français la casserole, na français la casserole, na français la casserole. Ah, Ndenge au toucher âme. Ndenge au toucher âme, la casserole en français. Ndenge au toucher. Ah. Est-ce que tu comprends? Au toucher âme, Mais la oh, français la oh, casserole. Oh, c'est soucié. La quatre, putain, c'est du merde. Allez, voyons. Nzamba Bandali, Diable King, Vampire, Mutu Mabe. Mais Félicitation na bato tout babetaki martyr, mais Wata nde professeur ya tous les musiciens, Diable King Homme numéro 1. Wana ngambo nalobi mpe partout na monde bayebi bongo, mpo plein eza misiki te. Kosala plein eza misiki te. Mpe eza na bato mosusu bayembaka danger kaka so akoti na studio ya miso otie ya live boye nzadi bayebele bafaux chanteur. Tanga oyo otangaka, tanga. Nde olukila yanga baproblème, bafaux chanteur, bafaux chanteur, trois chanteurs, bafaux chanteur, bofali aka chanteur, bafaux chanteur, aigle, faux chanteur. Moto akangi terrain na akangi terrain, asoda akangi terrain, fali ata mona kraka ope abilo baloba kasi okomisi Fally soda, Fally ata mona kraka. Kosala succès eza koyeba misiki te, boyebi te. Yo refe yo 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 ocompare Fally na Ibrator na chant. Fally aleki Ibrator na succès, na mbongo tu na bi na chant. Micro ozwi mpe na Fally, opesi ye micro, ozwi Ibrator, opesi ye micro, aobanda mbango akotisa 100 mètres, akelala. Misiki aseki aseki yoko, misiki ya mikate ya ngai ntina biso ya bango na plein victoire na ipasi baoluka bato ya sécurité. So omoni misiki okoka te, vas-y, je ne sais pas, faut ça barecherche. Bon, tangi de Fally ayebi a faux chanteur. Deuxième chanteur oyo aza faux chanteur, ozwi ba miel de son, faux chanteur, misa ba miel de son, miel de son, faux chanteur, misa ba vocal. Moto alobaka ye na Ferre nde bana deux voix puissant. Mais akosala bino, ozwi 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 neti bamisio wana neti bakabose ye kutu mbala te, mais gratana mama na safu papa papa oyo aza responsable na mwasi na ye na bana, azwi tani asukola, repasse, afuti transport, ake concert akabose, akeyoka nini? Ayoka nyau na butu, aza kolela nyau, bokola bambwa oyo ekuza distraction, bodistraire bato. Tunanga baquestion kuna bambrema, omoni bino bolukaka kala loba baotaluka lokwa ndako ezika filme esi batala yango ya chiki norisi yalokwa museleke te, akota na nzombe na volonté na ye te. Oyi museleke te, aza fatigué mpo nazo na kashe azalaka te, omoleka likolo ya mire, azoyungana yungana. Akota na zona ezali Museleke te, akota na nzombe par ignorance, akota na nzombe na volonté na ye te, makosi kaka mpo na zo soko te na zo museleke te akati kashe omoni te, nayebi te so comprendre. Adeba so nalia pa bino somba marto panza sani nanga komisango mitraille nanga na kanda makasi. Eloko asika mpe yaki bo eloko asika oyango te, ndoki abali tiele, babosi moyibi nango akenge na ndako. Comprendre, ndoki abali tiele, babosi moyibi nango akenge na ndako. Obila kosa benga yango nini? Le plan plié, le plan plié, babenga yango le plan plié na français. Ndoki abali tiele, babosi moyibi, nani akokengela ndako? Mais ndoki mpe foke pumbwe, moyibi mpe, moyibi mpe. Mais merci beaucoup Adeba, bien que toseka toseka, mais question bato batindela yanga natuna, babi yo na mozeki ndingo nani vraiment asala vrai marketing? Mpo babi Kindingo asali marketing, atondisi stade affaire, yo osali marketing, héritier otondisi te. Papa, nalobi omoni bakindingu wana, ata ye moko Kindingu so oyebisi eke Kindingu leza libaya, oye moko aporto plainte wana bana na nga aporto plainte Kindingu mwana yolo te wa japonais, mwana na nga mokuse lokwa posa bato na nsima ero yakomakenga te, akobanga makasi. Bopoto yaka safonga mpe nazali na voyage, obi nazali wapi? Nazali na Mbinza, eza déplacement na mpona biso ozwa temps déjà mabia na moto ake Poto na moto ake Braza, ake Matadi, eza voyage non aussi Braza ake Braza eza ya voyage. Tolongolaka complexe ya Poto. Poto eza nango savon te, eza nango bombo te, nango basoka te, c'est tout. Ti wiki ndingo akende Poto, eza chance na ye. Mais ye alobi a vrai marketeur koleka bamarketeur tout. Ngai epa Ferre Gola nabeti deux fois clip ya générique. Nga epa Ferre Gola nabeti deux fois clip ya générique, nabeti première classe, nabeti qu'est-ce que j'avais dit ya Jean Maboko licoco naza bana nguba kaka boye naza Ferre Gola. Soki nge pesi totambola nga na ye, ye na vula nga liboso wana, bamise bapanzi na mabe. Comprendre na vie, kozala pressé te mais zala prêt, kozala pressé te mais zala prêt. Mpo nini oyo ozanga nuna nefu likola un alo wana esi mpasi ya bolingo eleki na moto akosi ndako etage ya déception, mpasi ya bolingo eleki na moto akosi ndako etage ya déception. Ya lokwa biso mibali, mobali alingaka mwasi te, mobali aproposaka mwasi: tansi, bonjour, bonsoir, s'il te plaît, olinga te mopropose. Babenga yango na français tentative de viol, na français tentative de viol, proposition na français tentative de ozopropose, c'est tout. To envia biso Poto te, ozwi bakindingu mwana nga. Ozwi bamosaka mwana nga, yoka, ozwi nga mabe na nga so ekoya bango to bamela. Omoni mabe na nga ekoma pla nata susu te, mabe na nga so bango to bamela neti Sankara Kindingu mwana nga, Sankara de Kuta mwana nga, Mosaka mwana nga, Roger Ngani mwana nga, Jina wa lesbien na Fabrikasi bana nga. To namoni ye, namoni ye oasurmi we, omona te wana manque ya visibilité, oasurmi we, omona te se yo oasurmi, omona te. Zwa temps ya koconcentrer bien, zwa temps ya koconcentrer bien. Basala mosala, bazala calme, bayeba koloba. Tobenga yango na français expression labiale, expression labiale corporelle, déplacement scénique, éviter chevauchement. Lingala mokongo, keba na do nayebi te, ocomprendre, ocomprendre. Tobenga yango na français expression labiale, expression labiale, expression labiale na lingala monoko nanga na français, na lingala monoko na français, expression labiale corporelle, déplacement scénique, éviter chevauchement na lingala mokongo na français do. Nayebi te so comprendre. Yo mpe na kasi niveau ozalaki so bondo nikola mesi na bino mpo opesa bainfection nga nayebi te. Mawa, mawa bino soko meki na professeur atule misie moto na tembe Gogan Héritier Watanabe okute na nga libawa nzambe bandali masasi soki bien bakeno bien soki opatama na boye masasi eya lokwa pape. Omoni pape ata kute na président mboka alongola chapeau te, mais so akute na coiffe aza ne badisa alongola chapeau, bayebaka te soki te. Il faut tala kaka pape ata kute na président mboka alongola chapeau te, wana pape. Mais so akute na coiffeur aza na 11 à 12 ans, mais bayebaka te soki déplace yango. Oyo aza matoyo ayoka, oyo aza motema wa bomba, oyo aza makasi osalela Adebayor. Nakobima lokola ntongo, bonzenga lokola sanza, na kongenga lokola moi, bokasi lokola lipenge basoda bape etumba. Nalingaka bino mingi, bafai na ngai baspiritas. Je t'aime, je t'adore, je te précieuse, je l'aime. Leader américain Kisinjora aye na slogan sika: "Vaut mieux Fally que là-bas, vaut mieux Fally que là-bas." Kisinjora, toyebi ke alekisi batembeli na spirit na epai Héritier Watanabe na la team Héritier Watanabe mai poto, mais lelo aye na expression ya sika, baslogan nini ayaka nango kaka abi "Vaut mieux Fally que là-bas". Lelo omona Kisinjora na la team Wata, oki olobani? Omoni bato bacomprendre te. Kisi nzoka asinda azoki mpa Fally, asobi ke kisi nzoka asili azoki mpa Fally, bongo aya kosenganga nzela, aya kosenganga nzela. Yoka te, opose nga question, na répondre yo. Oza na complexe nanga te, très à l'aise wana nga te. Ondima te, otunaka baquestion. Kisi nzoka, kisi nzoka avaki mpa Fally, aye mpa na nga. Omona mutu aolela, aose soucier, c'est la honte. Non, Adebayo nzambe abandali mpo avaki epa Fally, ayaki azongi epa Wata, aya kosenga bapardon. Wata otaleka lokwa ndako ezi ezinga, okuta esiko na Adebayo nzambe abandali wana place te. Mais na ndenge akuzu abengi nga Adebayo nzambe abandali par rapport à gestion, est ce que nakosenga nzela? Nga mpe napesi ye, napesi ye kende, napesi ye opportunité, nayebisi ye kende pa Fally po aya kosenga nga nzela. Non, Adebayo nakoke pa Fally, fona azonga kuna. Mais malgré tout, kisi nzoka azongi pa Fally. Conseil kaka na kopesa na Aigle Fally Ipupa, ameka komeme poto te mpo akima. Boyebi te, boyebi te. Kisi nzoka, yoka, kisi nzoka aza moto ya baintérêt, aosambrie aza lese te. Eya bakisi nzoka ozwi ba mwana na Janvier, obi Janvier, obi Janvier, Janvier Wata alongwa siko. Janvier Wata akoma Janvier soki nani Janvier, Janvier okoliali na 10 h 30, na 10 h 35 obosani moto oliali na ye. Elongi lokola kaye calcul, elongi chiffonné ndenge nini wa garage. Ye moto auta na morgue, aprosaka na pasi na monoko na ye moko po aprose po arappeler moto abongoki eva nazo okomi kodéranger population. Kisi nzoka atekaka na odiamba maa mogroso, oprendre boyambuye. Ngai eloko na oyebisa na Aigle Fally Ipupa, kisi mpe omoni moto wa kisi nzoka mpe soki Fally asali ka erreur amemi na poto, bikisi nzoka akima, akimaka na aéroport ya Njili, akomi na poto te, akimi kaka na RDC. Yo akima na aéroport ya Njili, akima na kati ya avion te, kaka na aéroport akimi na ye. Yo akima na aéroport ya Njili, amasi na avion te, akimi kaka, akimi kaka na RDC. Eza na sens Aigle komeka apo kiti nzoka aluka poto, boyebi te, akima. Naba meme yo arena te. Aigle, bon, eza kaka conseil. So bon, après tout nga naza porte parole afali te, malgré tout naleka wana comprendre mutu asala makambo na ye. Eza kaka conseil kaka napesi kaka Aigle Fally Ipupa, kisi nzoka komeka komemela poto te, po kisi nzoka na bongo acapable ate meme na Matadi ya okima. Kisi nzoka so aki Matadi mpe okima, achange nationalité, akomi Matadi, boyebi te baba. Boyakaka kima na Matadi. Aza sourd-muet, aza na manque ya contrôle. Aza sourd-muet, aza na manque ya contrôle. Sourd-muet na lingala to na français? Sourd-muet nabeti yango détente, nasala yango bilingue. Sourd-muet, aza na manque ya contrôle. Po sourd-muet mpe na anglais mpe ezalaka sourd-muet. Na anglais mpe aya mpe na terme babenga yango na anglais sourd-muet. Na anglais mpe ezalaka Booker T. Otalaka kati Booker T, kasi orattrape yango. Sourd-muet na anglais, Booker T. Très bien. Ata otala kasi. Non, bandotala omoyebisanga. Voilà, manque de concevoir. Bolobi Fally Ipupa meme poto. Ah, meme poto te, po akima. Po nayebi ke Fally oke poto nde nayoki. Bon, nayebi te so eza mpe ya solo. Bon, awasa makambo. Abeta yu arena na 11. Nayokaki yango, nayokaki yango. Abeta, asala vi na ye, aluka kwanga na ye. Bo ngana napesa mamu. Mais Manique de John na biso amoni Kisi Njora na répétition, Fally obenga na ye po akota prison mpona Kisi Njora. Nani? Manique de John, Manike. Bon, omoni Manike na Kisi Nzora, nayokaka ndenge bazalaka mwa, nayebi te soki par rapport à gestion, mpo nayoki babi soki Kisi Nzora azalaka ndeko Babia. Manike abotana ki na te, Kisi Nzora azalaka ndeko ya Babia. Bo Manike abotana Babia, mambo ya famille na bango. Comprendre, soki Manike aporte Kisi Nzora plainte, ye kaka. Soki mpo aporte plainte, ye mpe kaka. Kasi après plainte ezalaka plainte ti okona bakabelo. Après plainte ti ekomaka plainte, plainte ekomi plainte, ekomi kabelo ti ekomi basuki ya maboko. Aovarie mambo na bango, eza vie privée na bango. Seke basila na kaka kuna. Nga na ota bonga loka ndako ezi apres na nsima ngo biso film esi batala yango ya shiki noki sino change ka baacteur sino quartier ya Congo par rapport à gestion, par rapport à joyeux, mais pas comme joyeux anniversaire Adebayo Nzambe abandani. Talaka, bapesaka koba po ya vite po atambola ndako na ye. Omoni, koba bapesaki po ya vite po atambola ndako na ye. Opesa koba po ya vineni ya lokwa locataire. Locataire wana facilité olona fleur na kati ya parcelle le jour mpo akoma mpo abima wana, facilité opikola fleur. Mais kaka locataire wana siko aloni nzeta manga boso ozwi préavis, mo bénéficie nango mpe ezwa tante mpe kola. Po aza matoyo ayoka, po aza motema obomba, po aza makasi asalela za mpe na foi. Mais foi ya weze te, o foi dendo mpe ya ngombe te. Voilà. Tosisa déjà Adebayor Félix Wazekwa, Monstre d'Amour, stade de Martyr mpona le 12 le 12 août. Okoloba nini mpona Monstre d'Amour? Ouais, en tout cas, merci pour la président Félix Wazekwa, l'artiste musicien wasala mosala ne bien. Bon, nafingaki ye te, mpo nakoki baconseil ya bato babengano Adebayo okomi suna Wazekwa. Wazekwa nafingi ye te. Siko bato ya mokili balinga nde vérité te. Neti Wazekwa so abetisa marti nango oya. Ana bacultive bafani. Natuni kaka question. Neti Wazekwa so abetisa marti, bon, eloko na kosenga na bato nyonso tu balingaka Wazekwa, bato tu balingaka miziki na ye, Wazekwa babeta marti, mosala plein te, mosala spectacle makasi, asala ne plein te. Mais bato bakokota, bato bakokota, bato balingaka ye, mosala ne plein te. Po Wazekwa, po Wazekwa asili na pelouse, bato bakoyala bango te. Mais akosala nde spectacle makasi, bato baya koconsommer nde spectacle mpona koyemba, mpona kosala plein. Ata Nzambe akiti na si aporte bato plainte mpona Wazekwa, Nzambe mpena alongo mpena alola akiti aporte bato plainte po Wazekwa osala plein. Soki bato bango eza vrai, akobeta marché, bapekisi mutu te. Comprendre, yo mpe na biso misiki ya mpe kaka plein te, qualité na quantité. Wazekwa akobeta mpe marché, bato bayeba mpe ebele te, mais asali mambo ya bien, c'est tout. Kasi oka sikoyo olingi na biso abi osala plein, alata kitoko koleka. Alataka bien, alataka bien, azalaka très propre, azalaka mayele. Oui, aza bon garçon koleka. Tous les musiciens. Yo namoni ndenge selon ye molo alobaki. Merci. Po kitoko, omoni kitoko tobenga yango na français individuel. Kitoko na français individuel. Est ce que biongo eza mwasi mosusu apréférer avivre ndenge na kuluna? Mais omona mwasi yango belle fille, omona prêtre moko alinga ye, aboyi na ye, mais apréféré kaka kuluna. Baza omona mwasi moko aza belle fille, mais apréféré avivre na joueur. Omona mpe patron moko alinga ye, mais aboya. Bolingo eza bizarre, eza compliqué. Yo omoni kitoko ya mwasi edépendaka mpa mobali oyo alingaka ye. Kitoko mpe ya mobali edépendaka mpa mwasi oyo alingaka ye. Po eza mwasi mosusu ya mosusu yo vivaka na ye, ngai amonaki faux chéri, mi omonaki belle fille, misu no ya misu na nga te. Eza opinion ya Wazekwa. Comprendre, ngai napesi kaka ba bonne chance na oyo nalobaki. So amoni dérangeaki ye, na retire parole, aexpliquer nga, mpo aza papa, aza responsable. S'il vous plaît, aza papa, aza responsable. Soki na blessaki ye, papa, bémission tout nasalaki, na retire parole, napesi ye ba bonne chance, abeta marsi, c'est tout. Héritier Watanabe. Tomonaki bafiche wana obimaka le 25 août soir, toza na Stade Martyrs. Eza confirmé ou eza naka bato basali bafiche kaka mpo batambwisaka sango Héritier Watanabe? Na moto apesi yo mbongo, na moto alaki yo, konéglige moto alaki yo te. Omoni, moto akabeli yo te 100 $ na msu na 14 heures, na moto akabeli msu 100 $ msu na 0 heure. Moto apesi yo 100 $ na 0 heure aleki na moto akabeli yo 200 $ msu na 12 heures. Mpona 12 heures na ti tokomaka 13 heures, 14 heures, 15 heures msu odépense. So na 0 heure opermettre olali, soki mpo obima mpe na butu wana mosusu odépense kaka moke mpo ozali nana kusa po ya poni nabi te. Comprendre? Alors ça veut dire quoi? Mpona ozala clair epa bato, ngai Adebayo Nzambe abandeli osaka mosala deuxième martyr na biso bientôt, mpona biso bientôt chemin de la gloire, bientôt mpe martyr. So tomi mpo ya kobeta martyr, mais eza confirmé, tobandela yango deuxième fois, deuxième martyr ezali. Mais tous les spiritas bazalaka calme, baspiritas ya Brazzaville, Point Noir, Angola, partout en Afrique, partout en Europe, bazala calme. So tomi kaka prêt, soki akomi prêt te, soki patron na nga professeur, patron na nga professeur à tous les mystères, moto na tembe Gogan Héritier Watanabe, soki akomi prêt, akopesa biso message, tokononce na bafani tu balingaka professeur à tous les musiciens. Voilà, merci beaucoup Adebayor. Bato bakoki retenir nini na passage na yo? Tosololi tellement solo ebele. C'est la biso moi na français on symbiose, hein? Ouais, symbiose. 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 Mais symbiose. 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 Oko multiplier on peut le chomboro. Chomboro au débordant. Ingénieur Sita, ingénieur Sita Chomboro. Chomboro. Par rapport à gestion. Ah, on a pour tout qui Ouais, pour nous gagner temps pour la conclusion. Non, ma pour nous gagner temps pour la conclusion. Adebayo Nzambe ya banda, le diable king vampire, mutu mabe ciel contre tous. Naza parfait te, naza malamu na nga, nana mabe na nga nayebi. Partout na monde botala image oyo, soki na blessé mitema ya bato, bozwa temps bolimbisa nga mpo naza mutu, naza parfait te. Mpo na gagner temps, plus 243 81 31 35 175, plus 243 81 31 35 175. Napesi mbote na ngai mpa ya Wili Musheni, ya Wili Musheni koda mboka, père toujours na kati ya motema na ngai, ya Wili Musheni koda mboka, père kati bola moleki ebele, ya Mundosi, bosi dada, directeur numéro 1 ya Wili Musheni koda mboka. Nabosani te Patrick Muyaya, motema Benoit, Patrick Muyaya, motema Benoit, ngai na mpena kati tshombo nayaka na bureau, nazwaka oyo esengi nazwaka. Nabosani te Levi Pai, Levi Pai. Nabosani te maître avocat Ramazani, maître avocat Ramazani. Nabosani te Claudia Sassou na Brazzaville, Claudia Sassou na Brazzaville. Napesi yo mbote, président Roga na Brazzaville. En tout cas nazalaki na Brazza, Point Noir, président Roga Toura, vraiment merci, félicitations. Obengisi nga na palais, oyambaki nga vraiment kitoko, président Roga. Nabosani te Ambendengeso na Brazzaville, Ambendengeso na Brazzaville, président Stéphano Manzonzo na Brazzaville, président Stéphano Manzonzo na Brazzaville, mokonzi Obanyangaka, mokonzi Obanyanga na Brazzaville, koko ya Sassou Nguesso, mokonzi Obanyanga na Brazzaville, masa na ngai Baudric, salon dollar na Kombo na Brazzaville, masa na ngai Baudric, salon dollar na Kombo, Adela Amenga na Paris, bienvenue Makanga de la paix, bienvenue Makanga de la paix, hein? Boss Tony Sola Ngol na Angola, boss Tony Sola Ngol na Angola, commandant Fredi Ceinture Bajika, motema glo mama pasa, famille na nga, famille Bongi mobimba. J'espère ba relation eleki ebele na bango, nabwaki no babwaki te ve na ngai Juste Mokubi, hein, azalaka na Wata, Alain Trésor Simbi azalaka na Wata. En tout cas merci, ba relation eleki ebele, c'est tout. Voilà, merci beaucoup Adebayor, on a topesa biso. Merci na batutu oyo bozwi temps osala biso. Encore merci na Merdi Kande openda asalaki Alex Ngandu na Adebayor Nzamba banda tokota na bapale na bino. Merci infiniment na boutique dame ya bijou molato na Kandakanda ad place wapi tobengisa bafrai chéri, bafrai nana tu tokutanaka bongo na bijou molato Kandakanda ad référence ex Lambert de Paris. Bongo mpona bana mibali, tokende bongo na Méga Top na Inter A63 sur Kasavubu, toujours Méga Top na Inter A63. Mona lisusu Méga Top na Nyangwe 197 référence arrêt Major, Méga Top na avenue Nyangwe référence arrêt Major na Lingwala epa papa Blaise Micho baotala biso direct ya palais. Un grand merci à toi les Chinois noirs, Miguel Droum Enoch otala biso depuis quelque part, Chris Koff Holland biso. Merci infiniment na Nancy Dumba la reine de plus 33 Bajo Bazia na kati ya Lubumbashi otala biso, Ariba TGV en direct ya Canada, Julien Ngandou le grand Hollande biso na kati ya Lubumbashi wana na Kolwezi, pardon. Merci infiniment na honorable Gauthier Bitaki Watesh, honorable Gauthier Bitaki Watesh otala biso depuis palais. Merci infiniment na JBL Kadima, le roi des salsa, motema ya Louise Coq, parent canadienne, papa na Janel Hollande biso depuis quelque part. Merci infiniment na bato tout oyo balingaka ngai, mon directeur le grand Z otala biso, El Chapeau. Le grand Z, El Chapo otala biso, Olivier Nzingiti, le pauvre de la ville, Atim Mwamba Bogar, Sir, big dédicace na yo, Jérémy Nzaz la foudre, Diogo Emeka, l'international otala biso, namoni lisusu bongo l'international Alaba, aolanda biso, Lodi Ngondo otala biso, namoni baza tellement ebele, liste vraiment eleki ebele. Mauvais Gilel Lucine, papa na Giliana depuis Cape Town, oza wana branché scotché. Lodi Kisende, olanda biso, on se retrouve à la prochaine. Commentez, aimez et partagez la vidéo et surtout n'oubliez pas de vous abonner massivement sur Concept TV, la chaîne d'actualité. On se retrouve à la prochaine. Ciao.